Yenge kino na babundi banso bavutuka baye tozali kokoba kobunda etumba elongo na Ninsongi ya Nzila mpe mbote mingi na balandi banso ya Vuvamu Television na bisika binso biye tozwami. Matondo mingi na Tata Mokeli wa bikelamu binso bapesi biso lisusu ntango mpe pema oyo bakobatelaka biso uta eyaki biso mokili ya mosuni kolekela mokolo mwa lelo to mpe pokwa iye kino mokolo ekozonga biso. Matondo mingi na Walongo Mfumu Kimbangu na biso Ngitukulu wa Masivi wa Lolendo wa Lunungu Mokonzi mpe Mobikisi na biso bayindo. Solo endimaki bango pasi ya boloko mbula 30, fimbo tongo nzanga pokwa mpo ete biso bayindo tozala lisusu na molobeli. Matondo mingi na balongo na biso banso baye basopaki makila na bango ya talo Baye bamikabaki mbeka lisusu makasi mpo ete biso bayindo tozala lisusu ya nsomi. Matondo mingi na Mfumu Kusu kia Munzala Mpanda na Ngola ni nsongi ya nzila. Mokobi misala na bango mei walongo Mfumu Kimbangu na biso mpe mutu mokambi ya banganga ngunza banso mpe bangunza ya walongo Mfumu Kimbangu kati na eyamba monene iye ya religion africaine Vuvamu. Matondo mingi na banengo ya ebandeli, basungi ya yambo ya Ninsongi ya Nzila. Matondo mingi na libota na elongo kozala ya Ninsongi ya Nzila kati na biso, mpe matondo mingi na ekambeli nyonso ya mosala kati na religion africaine Vuvamu kowuta bongo na banganga ngunza, bangunza, bilandi mpe bakambi banso na bibonga ya bokeseni. Elongo na biso banso babundi, batata, banengwa, bilenge mpe bambasi na biso banso baye tozali kokoba koyika mpiko makasi nsima ya bango mei na nsongi ya nzela. Tozongiseli bino matondo mpe totondi bino botondi. Kolandela mabongisi ya mosala na esika kani ye tokomi nde elingisi na banso toyeba boye ete Vutuka vana mpambu vidila vuvamu direction generale religion africaine botambwisi sango to mpe message circulaire na motango na yango libungutulu na minei to mpe numero 4 bar bureau direction generale religion africaine vuvamu bar mobu 136 to mpe annee 136. Etali bongo botii o bibonga. Banganga ngunza, bangunza, bilandi, bakambi, batata mpe banengwa. Kolandela etamboleli ya lisanga mpe bongo na ntina ya kopesa bokasi bwa sika na misala, Nde bongo biso mei na nsongi ya nzila Mfumu Nkusu kia Munzala Mpanda na Ngola, mokambi motu ya religion africaine Vuvamu, tosili bongo kotia mokoloto na mobeko mwa sika moi motomboli bato o bibonga. Etali bongo ekambeli misala na eteni ya Kongo central, mingi mpenza na eteni ya Kizunga ya Cataracte. Atiki kokamba Kimvuka Nengwa Mbangala Nzondo. Atombwami o ebonga ya mobombi misolo ya Kizunga Cataracte, ezali bongo Kilandi Ntimba Diamwangana. Atombwami o ebonga ya molandeli ekoteli ya misolo mpe ekoteli ya nkangu na bilongo Mpe bongo molandeli misala ya bilanga ya Kiziunga ya Cataracte ezali bongo Tata Maku Dikumafi. Mfumu Kusu Kia Munzala Mpanda ne Nsongi ya Nzila, batombeli na bino mpiko mpe molende likokisi lilamu ya mosala ya Tata Mokeli mpo na lokumu ya banlongo na biso mpe bakoko na biso, Na kombo ya Wanlongo Mfumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu wa Masivi wa Lolendo wa Lonongo. Esalami na Mbanza Kiwatomba to pe Kinshasa, Nkenge mwa 18 sanza ya zomi mobu 136 oyo ebalani bongo na manaka bapaya dimanche 15 juin 2025. Mpo na religion africaine, Vuvamu, na nsongi ya nzila Mfumu Nkusu Kia Munzala Mpanda na Angola, chef spirituel rénovateur, président et représentant légal des chefs spirituels des confessions religieuses de la religion africaine Vuvamu. Kimia wa Longo Mfumu Kimbangu elongo na banlongo mpe bakoko na biso ekoba kozingela okati ya mabota na biso, ebatela mpe elongisa banso. Totondi bino botondi mingi, poko elamu na mabota na biso banso. Matondo mingi.